Ye moko abandaki kosala basortie médiatique na ye tellement trop ya koexpliquer bato comment il était na poison, comment bandaki kosouffrir, comment aire moko mpe alelaki na bandeko na baartiste comédien batiki ye, badécide autrement. Lelo awuti kotika biso na ntongo ya lelo. Nzambe azwi molimo na ye. Vraiment mpasi vraiment eza makasi. To peut être moko ya bato tozalaki na ye, biso bato ya média oyo tozalaki na ye, vraiment bapasi ezalaka mingi. Seke mama Kalunga azongeli mwa kotambola nde bando otambola, akomi mwa kokima mpo andoko kokima mbangu te, akolia peta tonda grâce bakisi bando ozwa kuna. Nde esaliki mama Kalunga akomi kolia badula mo esili. Docteur bandoko nayoki ndeko odia natali entretien na elobi abi balali ti docteur mama Kalunga bake buma po traiter mama Kalunga te. Ata yo moko na yango oloba bongo te. Non, c'est pas ça, c'est pas ça. Bon, c'est pas vraiment ça. Docteur asalaka accident, beti tono, docteur aye kokufa. Bakisi wana esali ke mama Kalunga lelo ameka mpe kotambola, kozonga, komeka kozongela mama badosala liboso, mais ti sikoyo nanu azongeli point na ye te. Et puis totala ta na te ya nzoto ne mama Kalunga ko mwindo. Sikoyo bato baosala baémission, baza bameka mpe koraisonner na place ya bato misusu. Soki chaque jour oleki na entretien, olobika même parole, lobi oleki même parole, ce sont des imbéciles. Imbécile a moto achangeaka langage, nalingo faire comprendre, olakisa ye clarité to vérité ya likambo, azo comprendre te. Baza baimbécile. De Banza London TV avec De Bruno original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. Mbote mingi na bino balandi ya Du Miel Télévision, chaîne se moko oyo bino nabaki bomesana bongo kolanda ngai Loriane Mutoka, autrement dit mwana moura soda makasi na kati ya chaîne oyo. Vraiment na baanalyse na nga kaka nde na mesana ya bongo vraiment kosalela bino. Merci à toi moto oza bongo asima caméra, ozosaka bilili evanda, bilili emonana pour Loriane Mutoka abima bongo na bandako ya bato mosusu. Eza bongo José Kipembe Pakana Lingomba, Pakana Lingomba, bonjour à toi. Sans oublier à notre cordon Patouziko, merci à toi, ya Patouziko, bonjour là où tu es. Sans oublier aussi à Clé Ngonda na kati ya Bundes, sans oublier à Fifi Tema, hein, mon poto tongo, mon poto kala, hein, bon séjour au pays quoi. Bon séjour à notre pays Congo. Tolinga mboka na sopeza ya biso. Bonjour à mon fils chéri Lukan Zimoto, autrement dit Tinano, Tinano. Toujours solo, toujours ma solo, babi kengai Lorraine Mutoka la nga mon côté nazaka toujours na ba invité na nga. Je ne sais pas si José Kipembe il a le même langage qu'avec moi. À côté de ce couloir, beau découvert, bon invité na mokolo lelo ezana. Bonjour. Et bonjour Lauriane. Nakuta nous une émission na ngai. Kitoko, kitoko. On est là tout ça qui analyse nos dés, mais maintenant on va parler aux invités na ngai vraiment. Hein, lelo na yambi le rôle invité poto solo là. Mama solo yo. Ah, to meke poko fongola nteke. Voilà, na profité napesa bato nyonso bapesaka biso confiance na fidélité na chaîne DML TV Original, bato oyo tu balingaka biso, bato oyo tu bazangaka te mpona kocommenter, mpona kopartager baélément ya biso. Bino nde bapatron, biso bana misala, napesi no bambo te. Et pourquoi pas na profiter na présenter ba mes condoléances na nga, mes sincères mes condoléances na baartiste comédien nyonso. Merci, merci beaucoup. Bauti kobungisa moko na bango. Et pourquoi pas na biso mpe bato ya média tomesana kozala na bango, koyamba bango de temps à autre. Mes condoléances mpo bato kokobungisa Tieko, aza artiste comédien Tieko Matondo, auti kotika bandeko na bango na ntongo ya lelo. Touti mpe kuna na yo Loriane e tomoni ndenge artiste atiki biso, bandeko na ye nde tout le monde aza wana. Vraiment okoka te, okoka te. Bapi tolela na baoyo bazolela yango, biso mpe tolela Tieko Matondo, surtout ngai oyo na travaille na Tieko Matondo na protocole, na travaille naye na mambo ebele. Tieko Matondo nous avait, il nous a quitté vraiment trop vite, hein, aza trop tôt, ake vraiment avant makasi mo tosala ni mpe à son âme. Tieko batielaki ye poison. Ouais, Tieko azalaki na poison. Et puis ye moko abandaki kosala basortie médiatique na ye tellement trop ya koexpliquer bato comment il était na poison, comment bandaki kosouffrir, comment aire moko mpe alelaki na bandeko na baartiste comédien batiki ye, fallait bayaka ata kotala ye, fallait baya ata na mwa eloko. Asalaki mwa baémission ebele oyo ngai alandaki, se soki eza moke kozala ba 5 ou 6, ndenge abandaki kolela auprès ya bandeko ne oyo basalaka mosala moko, basunga ye, baintervenir le plus vite que possible. S'il faut mpe moyen ezalaki, baoki kobimisa ye libanda mboka mpo azwa basoin oyo eza approprié. Hélas, Nzambe adécide autrement. Lelo awuti kotika biso na ntongo ya lelo. Nzambe azwi molimo na ye. Vraiment, mpasi vraiment eza makasi. To peut être moko ya bato tozalaki na ye, biso bato ya média oyo tozalaki na ye, vraiment bapasi ezalaka mingi. Et puis Nzambe moko aconsole mitema na biso, voilà. Nzambe moko akonsole mitema na biso mpe ya son âme. Tieko Matondo apema na kimia. Toza na oyo tokobakisa te, oyo tokolongola te, parce que Nzambe asa décide ndenge alingaki. Donc biso toza na yoma ya kobakisa te. Lisolo koya masolo yango ya poison, tomeka mpe kofungama mwa moke mpona kosolola. Bacomédien bazoignore poison ya Mama Kalunga. J'avais vu que yo mpo osalaki na ye émission par rapport à poison na ye, mais nalandi sur bavideo ya Anse Luzolo, il a dit que des comédiens bazokosa, bazoluka bacréer babuzz, bazoluka babakisa bafanatique chez eux, yango bazokosa bapoison. Siko ka ya Mama Kalunga, c'était comment? Merci Loriane mpo loba mwana mboka. Loriane, osalaka mosala kitoko. Yeba question no, vraiment nayebi te quoi esalaka ke moto aloba, afongola motema. Soki nalobi tokee mosika te, tikoyo tokufa na poison. Et puis tout le monde yebi ke azalaki na poison. Tiko poison wana etouchaki ye ntina barein, esalaki basala opération. Après kosala opération, 2 jours après aye kokufa. Soki ndeko Josué aza nsima caméra, akobalanse biso elema côté Tiko azomela ti wana eza après opération. So akobalanse biso image wana, bomoni. Wana tozosenga José Kipembe, si ya impossibilité ezali, possibilité ezali, si possibilité ezali, okoki kotiela biso élément. Nous tokozonga après. Merci. Voilà, merci beaucoup. Bomoni image neti ko amela ti. Biso moto toyebi se moto tosala opération, surtout oyo ya basi, tomonaka jour wana amela mwa ti ya moto po efongola mitsopo. Bauta osala opération. Soki tolobani, eza makambo lokuta. Tiko azalaki na poison à plusieurs reprises, eleka na TV oyo tout le monde ayebi, artiste comédien, comédienne nyonso ayebi scène wana. Wana mpe eza makambo lokuta oyo moto akomitina niveau akufa. Non, c'est du n'importe quoi. Eza babilobela moko ezanga ntina. Lelo namoni bato basali baanalyse ebele, surtout mpona koloba makambo Mama Kalunga oyo ezalaki poison te. Mama Kalunga, Loriane, ngai na tozala na Kini, ngai na yo, mosala tosalaka, tokutanaka trop na baartiste, tozalaka na bango un peu trop là koleka ata bato oyo baotala biso na bandako, na bafamille na bango, po tofréquentaka vraiment milieu na bango. Mama Kalunga azalaki na poison. Poison na ye, si je m'abuse bien, ndenge munganga alobaki, etarde vraiment po ti badécouvrir yango, elekaki déjà plus de 9 mois. Ti Mama Kalunga asalaki inauguration ekolo, azalaki na poison, azalaki na poison, azalaki na poison. Déjà plus de 9 mois. Donc bapoisonna ye déjà 9 mois déjà. Déjà 9 mois, poison nde ekomi kolia ye, poison ekomi kolia. Soki botala Mama Kalunga, ntango Mama Kalunga asala mariage na sante, aza na omoi teke Mama Kalunga perdre bapoids ebele ebele, aza sundi azalaki te. Bon, mpona bato bazolobaki Mama Kalunga akosi, Loriane, oyebi vie ya Mama Kalunga. Mama Kalunga akosa na internet mpo luka bakabele mbongo, mpo luka bakabele ndako, mpo luka balesa ye, mpo baproblème ya mike mike majeur wana. Oh, Loriane, Loriane, s'il faut tocite na mboka na biso 5 mama, ata 3, Mama Kalunga aza parmi. Aluka succès su ya nini? Mpo Mama Kalunga aza mwa badébat, baguerre ezanga ntina, baconflit inutile, akota yango te, azalaka te, aza na biloko wana te. Aoluka succès nini na nsima nango? Mpo asali succès eleki basuccès nyonso. Mama Kalunga asali école oyo bandeko na ye nyonso basopeli bafleur, oyo aza parmi moto ya liboso artiste comédienne asala eloko ya bongo. Andimi bana oyo baza na balabala, bana oyo ntango mosusu bazanga kotanga mpona mbongo, mais ye asala école mpona bana na batanga. Et puis mpe Mama Kalunga, chaque jour okofuta frais na yo, mwana sisi ofuta 1500 par jour. Asali ke bofuta mbongo. Chaque jour, chaque semaine, hein, chaque mois, chaque trimestre, non, montant ndenge calcul oyo bakopesa montant frais, odivise yango par nombre ya jour ou ya semaine mpo ke efuta. Soki toyebi mama Kalunga, eloko babengi nzala alongo déjà. À part théâtre, aza na bacope na ye oyo afongola fongola, bamosali mosu asalaka. Mama Kalunga, ndenge aza na aosala yango po aluka nini? Aza eloko aluka te. Zela nazonga soki nabetela bato balonda biso brièvement mama Kalunga ndenge nini oyo. Mama Kalunga d'abord, pa na yo aza nani? Pour te comprendre te, tu prends trop part à mama Kalunga. Vous êtes de la famille, oza attaché de presse na ye ou comment? Nazali molobi na mama Kalunga, nazali beau-frère na ye. Leka mobali, non, leka dadi, si je comprends bien. Leka pai. Et puis mama Kalunga, bavoyage ebele, kobima na ebele, batournage et tout, nabima na ye. Donc donc na accompagné ye plutôt, naloba bien, na accompagné ye na batournage na bango ti azobima et tout. Et puis tinga nakoma na mine, eza mama Kalunga moto apesi ngai plaisir wana ya kosimba micro, ya koloba liboso ya bato, ya koyamba mpe invité, de développer sujet moko quelconque. Mama Kalunga, ti asalaki inauguration école wana, abandaki kosouffrir na poison. Comprendre kango ndeni? Mama Kalunga, un bon matin alamuki boye, azokaa malaise, abino ake tournage, soki azongi nde aokipe corps na ye. Mais lobi econtinue, lobi ane continue. Après une semaine, tosenti ke mama Kalunga azoperdre kaka poids chaque jour. Mais non, moto akonda boye te. Ça fait que grande sœur na grande sœur na ngai Nikati Mbulu, oyo aza mpe leki ya pai, aza corps médical na bino, il faut bacheke yo non. Mama Kalunga bino, nakende nanu na hôpital moko ya monene oyo eza na Limete, oyo bato bayebi na première, nakotanga nkombo te, nakotanga nkombo te. Ake kuna, basala examen, bamona maladi te. Mais amona maladi te, mutu libumu esalaka mpasi, akoka libumu mpasi. Et puis Kalunga akotambola te ata 2 mètres sans pourtant libumu eningana. Des fois akanga eloko na libumu, libumu ekangana, se libumu eningani kaka moke, douleur okoka te kozala na ye. Imagine ke moto alela mpasi, mais yo moto amene oyoki na mpasi wana. Makalunga se afandani eloko ya bongo plus de une année na mpasi wana, ti mokolo ya inauguration azalaki na mpasi wana. Aye après ainauguré école na ye. Ça fait qu'après école, tozongi malade ezo continue kaka wana jusque na moment wana nanu te badécouvrir malade eza kati na ye. Docteur Blaise Mobeti na kati ya Lemba, napesi bambote. Wana aza ami, master vraiment ya Patrick Mbulu Pai, aza mobali ya mama Kalunga, pire master na ye. Ni tellement tali nde babetelaki, akenda bavisite, bakisi anomela mpona hôpital. Akendaki kuna premier, bapesaki na bakisi, aomela bakisi. Donc aomela bakisi oyo par rapport nde bayoki kaka azoyoka mpasi, azwa kisi, azwa kisi. Ok, baotraite maladi eza na nzoto te na bakisi mpe ekoti na nzoto oyo ekomi mpe kodéveloppe eloko mosusu na kati ya corps na ye. Ntango un jour, un bon matin, alamuki boye, aye kosala crise, akoki te, akoki te et tout. Pa ya moi, non, elo tokende hôpital ya monene kote bandoki na première ami na hôpital eza no loin, oyo camarade na ye wana, ami na ye Blaise Mobeti, le docteur atali, aconsulte alobi maladi na bino, il faut tosala no test ya poison. Eh. Test oyo basalaka na verre wana ya mai wana, abwaka soi pa, ebimi exact ke Kalunga aza na poison directement. Banda osala ndeni etelemaki likolo, esalaki comment? On fait comprendre tout le monde, faut bacomprendre. Ntango bando baka mai wana, basoi, ça faisait comment? Batiaka wana na verre, tobwaki soi, okomona nini se mpe komata likolo. Bon, nga na maîtrise yango te et tout, mais ebimi poison. Esalaka Niclete oyo alandi pai mobali ya Kalunga, ye mpe corps médical, asala na kankokolo. Directement pai abengi ye, ye pai ye, basali même examen, ebimi même résultat. De par là tu découvrir que Kalunga aza un poison. Nde babandi koluka moyen ekoyeba, babenga, babengi na clinique université docteur moko boye oyo mwana na ye mpe azalaki alekaki na compétition ya Vodacom et tout. Bayebenga pai ku moto akendaki kuna, basali baexamen nde Bayezwa bakisi nini bakopesa, babandi kuna papa papa, eye vraiment kosimba te, telema mpe poison ezwaki te, ekotaki ebe mingi. Tokumisa durée na nzoto na ye ba une année, on dit seulement tous bakaki ba une année nde poison ezali na nzoto na ye. Ezala poison ezali na nzoto na ye. Soki tomona Mama Kalunga mpe, tokumisa Nzambe. Nzambe moto abati ye takoma niveau oyo. Ti bameki bakisi wana, esimba kaka te. Mais na moment wana, Mama Kalunga avait fait, si c'est 2 ou 1 mois, demande obima lisusu te, o tournage akende lisusu te, maladie bando permettre te. Donc Kalunga azalaki so otambola na ye, ndeko na nga Loriane, bokotambola 3 mètres, il faut bopema, aoka lisusu te, pema, bopemi un mois po 5 minutes, botamboli lisusu. Donc se bolongwa awa ata ti arrêt, donc s'attendre bokosala pata 36 minutes okoma ti arrêt. Sikoyo yo ozalaka na Mama Kalunga, yo oza moko mpe parmi bandeko ya mobali ya Kalunga, donc mobali ya Kalunga ya moke, hein? Mama Kalunga alobaki na bino poison euti wapi? Banani oyo bapoisonnaki ye? Merci, ndeko Lorane, mpona maloba. Nasisa nanu, bato bayeba ndenge nini Mama Kalunga azali na mada mpina okóma wana. Nde esali ke après yango, Mama Kalunga, nayebi so ndeko na Loriane, Mama Kalunga avait fait, si c'est 2 mois ou 3 mois boye, aliaka te. Donc ndenge azala na sa, azuka likuti ya fufu moke alie, ifo atika, akotonda lisusu te, mpoza atondi douleur, akotonda ata kolia mingi te. Yango aliaka moke, atiki moke, atiki. Poison nde ekotaki ye, nde batraitement na Nzambe. Ao Mama Kalunga mpe asambelaka na ye makasi tititi, kende kende, ndeko moko abeta lisolo ya hôpital moko befungwami, ezalaka mopanzi Kinkoli, nde place Mama Kalunga aye kokende kozwa batraitement. Nauti kolanda ndeko Odia, je crois Odia auti kosala émission moko, abi Mama Kalunga akoma kozwa traitement pa docteur moko, bazwi docteur babomi. Non, eza bongo te. Akomi kozwa traitement moko boye na Kinkole, na hôpital moko boye. Ntango akomi kozwa traitement kuna, esala ke badouleur wana okanda libumu wana eye kosila, ekosila. Seke Mama Kalunga azongeli mwa kotambola nde bando otambola, akomi mwa kokima, mpo andoko kokima mbangu te, akolia pe tatonda grâce bakisi bando ozwa kuna. Nde esalaki Mama Kalunga akomi kolia, badouleur libumu esili. Docteur akufa esu ndeni? Et puis nazokoma wana. Et puis docteur wana apesi bakisi koto mpe ayepesi na médecin mosusu andolandela ye, oyo notre sœur Niket Mbula ayaki na ye, docteur Muskem wana, opesa ye batraitement mosusu oyo esalaki Mama Kalunga ayoka moins bien par rapport ya ete azalaki nango. Ça fait que ake premier rendez-vous, deuxième, je crois bien, si je m'abuse bien, troisième rendez-vous, docteur yango bavoyage mpasi, bandoza bakisi na intérieur, baesala kisi na babeti tono, docteur anaye kokufa. Directement, tout le monde va accuser Mama Kalunga. Bato balobaki oui, ake kuna mpe bake traité, akufi mpo ye aza moto comédien. Mama Kalunga, docteur bandoko, nayoki ndeko Odia, natali ya traité na ye elobi, abi balali ti docteur Mama Kalunga bake buma po traité Mama Kalunga te. Ata yo moko na yango aloba bongo te. Non, c'est pas ça, c'est pas ça. Bon, c'est pas vraiment ça. Docteur asalaka accident, beti tono, docteur aye kokufa. Mon hôpital yango eza kaka Mama Kalunga mpe akendaka kuna mpo azwa traitement na ye. Wana Kinkole. Ah, Kinkole ezali. Esala yango nkombo nango nini? Non, na nkombo nango na maîtrise yango te. Bakombo nango mpo ekoki koaider mpe bato mosusu baza na poison oyo bako bazangi place bakoki kozwa traitement, bakoki kodécouvrir directement ke non, place Mama Kalunga bando okende. Nkombo ya hôpital bakobenga Mama Kalunga, apesa bango adresse, mpo aza motema malamu, aboya te. Nde esali ke Kalunga, docteur na ye kokufa. Kalunga akakita tellement, mais Nzambe moto adécide autrement. Eti lelo Kalunga azokontinue batraitement na ye. Ese bakisa bokoko? Non, bakisi, bakisi moko boye ezalaka na babouteille pa bamwindo, pa bamwindo. Bon, docteur wana ozwi formation na Israël. Israël eza mindele. Bakisi wana esali ke Makalunga lelo ameka mpe kotambola, kozonga, komeka kozongela makambo badosala liboso. Mais ti sikoyo nanu azongeli point na ye te. Et puis totala ata na te ya nzoto ne Makalunga ko mwindo ajout nde azalaki te. Ozo comprendre? Sikoyo bato baosala baémission, baza bameka mpe koraisonner na place ya bato misusu. Soki chaque jour oleki na traitement, olobika même parole, lobi oleki même parole. Ce sont des imbéciles. Imbécile a moto achandaka langage. Nalingo faire comprendre olakisa ye clarité to vérité likambo. Azo comprendre. Baza ba imbécile. Kalunga oleka na média mpo abeta liso aza poison mpo agagner nini? Popularité, mpo gagner mbongo to mpo agagner nini? Moi, j'étais avec Maman Kalunga dernière, pas dernière voyage, mais je sais, si je m'abuse bien, ezalaki 2 mois passés. Nazalaki ngai na Vie de Loin, tokendaki na Mbanza Ngungu, bakendaki baspectacle na bango. Vie de Loin abetelaka masolo mpe omona vie, il faut komibatela. Tala ngai boye na boye, batiela yanga poison, tout ça, tout ça. Lelo so otali santa video na nde azalaki, eza maladi nini? Video na lobango te na te, batiela ye poison. Sikoyo na bango bandeko nango baartiste ya commune boleka na TV mpo bodémentir ke ezalaki poison te, eza mamba lokuta. Pour quelle raison moto oyo video le Mama Kalunga? Lelo so otali na Congo awa, bayebi batanga 5 artistes oyo baza na succès, video ozanga te, Kalunga ozanga te. Baoluka nini? Mpo video aza véhicule, video afanda acheye, video aza bavini ye mosu asalaka à part théâtre, aza bacope na ye. Aoluka nini oyo ifo aolela na te, bato bapesa ye? Oyo ifo adiembelaka na nsima poison ya malere na ye mpo bato bapesa ye? Aza na temps wana te. Parlons un peu de Mama Kalunga aussi. Tozonga po ya de loin, tobeta masolo na ye mwa trop. Ya de loin eyebaka nango déjà poison. Parce que Mama Kalunga, belle sœur na yo, soki ye abetela yo lisolo te ya place azwelaki poison, ndeko na obetela yo. Mama Kalunga azwi poison na ye euti na milieu nini? Mama Kalunga d'abord, omoni moto azokana mpo asala likambo, oyeba te ka osala likambo. Moto azokana lora nde tofandi boye, asala biso mabe, ntango mosusu akoki na libanda, biso toyebi te. Ozo comprendre? Mama Kalunga d'abord aza na problème na motu te, s'il faut dire, mpo toyoka ye te na ndeko ne mwa babungwami na TV, basali baémission, azongisi boye tout. Soki basali émission, seke motu moko alobaki mabe, Mama Kalunga aye koexpliquer vérité ya likambo. Koyeba place poison euti, Mama Kalunga ye moko ayebi te. Et puis ni pai ninga mpe azer oyo naza leka mobali nayebi, eza moto ayebi asalaki yango, ye moko ayebi, ayebi pourquoi asalaki yango. Soki bato baolobaka eza poison te, omoni Mama Kalunga aza na bato afanda na bango mpe bandeko na ye baartiste oyo bazalaka mwa mingi, bakoyebisa o mama bapoison. Mama Kalunga, soki bango bosa émission, bayebi te. Mais so tuni Moseka, azala na Mama Kalunga mingi, Moseka ayebi makambo oyo. So tuni video, video ayebi yango. So tuni Pakalo, ayebi yango. So tuni le président Fiston Saisi, ayebi yango. Bato bazala na Mama Kalunga bayebi kwa Mama Kalunga bandaki kosouffrir na poison wana. Biso toza besoin to comprendre poison, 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 poison. Oui, Mama Kalunga, à part bato ya théâtre, aza na bato mosusu afréquentaka, aza na baamitié mosusu ndeti bacamarade oyo ya libanda azalaka na bango, mpo tokomeka mpe kocomprendre. Tokoki koaccuser bato ya théâtre kaka te, tandis que soki moto azalaka na bacamarade mosusu. Non, Lauriane, toaccuser motu te, totangi nkombo ya bato ya théâtre te. Totali na sortie médiatique ya Mama Kalunga, tika otanga nkombo ya bato ya théâtre te. Et puis Mama Kalunga agardaki mpe silence na ye. C'est biso kaka nde topanzaka sango mwa, tolingaka toyeba makambo. Et puis ngambu na bandeki kosala émission wana mpo bato ebele mpe bayebaki te. Nde natuni Mama Kalunga question wana, bato ebele bayebaki te Mama Kalunga azalaki na poison. Ezalaki émission oyo tosalaki na ye, nazalaki na ndeko na ngai Kevin, nde topréparaki baquestion oyo tokotuni na biso. Kevin, yo mema ye boye, ngai na mema ye boye. Kevin mpe ayebaki makambo wana te. Nde esali ke nazalaki na posa Mama Kalunga aloba, mpo ngai soki nayambi oyo na plateau na nga, peu importe ntango na liboso ya mosala, nakosala mosala comme il faut, naza eloko ya kolongola tini ya kobomba. Nde esalaki natuna question wana. Mama Kalunga aciter komba motu te. Mama Kalunga ayebi te kote eutaki. Mais Mama Kalunga plus mingi vie na ye eza kaka na bato ya théâtre. Moto ya théâtre, moto aoboya mpe. Non, Mama Kalunga azala na bacamarade te, bacamarade eza bana na ye. So sikoyo okeba, Mama Kalunga aza tonto, omona abeta G6 na bana. Bato ya théâtre kaka, si je comprends bien, mpo bike bacamarade ya Mama Kalunga plus ke eza bato ya théâtre. Je sais pas si José Kimbemba ocomprendre mama nga na oloba. Obi bato trop azalaka na bango eza bato ya théâtre. Là, directement, on comprend directement ke bato ya théâtre nde bato bapoisonnaki. Personne nabi deux groupes de personnes azala na bango, famille na ye oyo etali biso azer mpona nalekisa 2 jours te sans pourtant nakutana na ye. Voilà, bana na ye et puis na famille na ye. Ya, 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 ya profession, ya profession. Bana jamais bakopoisonne mama na bango. Bino mpe jamais bokosala yango. C'est que directement toza directement là, bato ya théâtre, toloba bongo. Mais ntango daa toyoki bamandeko mosusu bakokufa likufa na bapoison, sikoyo oyo ayebi kasalaki eloko na ye moko, ayebi kota azali, akokamwa ti lelo mpe amoni mama Kalunga yango avi eyelekela ye. Obangaka kobimisa mpo wani bato nyonso bayebaka ke ye nde moto asala makambo wana? Tobangaka kobimisa ye, Loriane. Soki oyambi mama Kalunga, otuni ye, ata mama Kalunga ye moko azoyeba te. Loriane, moi avec mama, mama Kalunga, c'est aza mentor na ngai. Mama Kalunga, seki na mi atanga pire, aza pire na ngai. Mama Kalunga aza mutu na ngai oyo tosololaka na ye presque makambo tu, presque makambo tu. Donc naza se likambo elekeli ngai boye, nake nabeteli ye, tosololaka presque makambo tu, nayebisa yo. Mais ye moko no, mama Kalunga ayebi te moto atielaki poison, ayebi te, mais azwaki poison. Na milieu théâtre. Azwaki poison. Na milieu théâtre. Wana moto obi na milieu théâtre, mais azwaki poison. Ndenge oyo olobeli, ntango otali nga bato oyo otangi, otangeli nga baplace oyo afréquentaka directement, tomonake non, na bana, bana bakopoisonne mama na bango te. Alors pourquoi les Soit bino babelle famille. Pourquoi bato ya théâtre sikoyo bazozala lese nango? Bamisusu bakomona ba n'importe quoi, ki akosi, aluka créer base. Onga sur la vérité, quand on dit bato ya théâtre directement, il faut bien citer, c'est Hans Luzolo. Ezaka instinct. Namoni bato ya théâtre, namoni film moko boye, komona Christelle, je crois c'est mpe Christelle. Namoni mpe film moko bafanda na ntango na otanga nkombo na ye te, yango bakombo na ye te. Non, Christelle moko boye aza na kini, asala théâtre, je crois, je crois. Apembe. Aza mwa te terre ya batioko quoi, ya batioko quoi. C'est ça loko, je sais pas, po aza mpe chronique, a chronique. A chroniqueuse te, aza comédienne. Abaki mamba lokuta makalongo, aluka base. Film moko mpe afanda na ntiangu oyo anoyo babilobela mpona Gabriel, ye mpe aleki na TV, alobaka ya mama Kalunga, ayebi poison mama Kalunga te. Mwana nani, Miss Lolo, abi ayebi poison mama Kalunga te. Mama Kalunga akoleka na TV te mpo aya kosala ba n'importe quoi. D'abord, mama Kalunga aza bana mikolo oyo bauniversité mosusu basisa classe, aoluka nini mpo aloba bamakambo eza bongo te? Mpona combien motu to mpona nini ya motu aza na ntango wana te? Parlons un peu de As Luzolo wana ya As Luzolo kaka. Tomoni bongo akomi kowanga na Jérémy. As Luzolo a dit que non, il ne connaît pas Jérémy. Parce que ezalaki kaka la même émission. Émission aboyi poison ya Mama Kalunga. Le même émission peut aussi alobi que non, ayebi Jérémy te, ayebi exorcé te. Tu as un mot par rapport à ça aussi? Bango baa bato mwa basila mwese, moto asila aoluka bima na mwana nsima eloko moko boye. Ozo comprendre? Si aujourd'hui, si aujourd'hui na bakini na biso, Loriane, Bajeune babimi, Totuna bainvité, batuna biso question entre biso na biso, totuna baquestion. S'il faut citer trois ou quatre baza ya succès, yo moko na ocite, ocite nani? Bajeune baza makambo ngai na toti matanga ti babeli nani, balele ntina mutuka temisa mutuka, yo moko oloba te, ngai na toti matanga. Émission eza ya ngai. Te, biso na biso tokotuna. Émission eza ya ngai. Balandi Jérémie, bato tina bato, moto awuti na ndako abimi Jérémie mama na ngai. Eza motu moko te oyo alandaka média bayebi Jérémie te. Jérémie komona ntina président sekuta, ntina Assemblée nationale bayebi ye. Jérémie eza motu moko te oyo akoboya exaucé, aza te. Bango basimbi génération, esimbi succès na Kini, bango wana. Ok, merci beaucoup. Comme nous sommes presque vraiment dans la émission, na biso parce qu'on va chuter là. J'avais juste besoin que non non kaba popo na yo par rapport ya makambo ya Jérémie et José, ndenge grand frère na bango wanga na bango, tu as déjà expliqué. En si donner un conseil à bato bazo beta masolo que maman Kalunga zo kosa, tu vas dire quoi? Eloko na koloba eza mpasi mpe mawa. Motu oyo bafano batalaka Kalunga na Kalunga bakóma lokola bato ya libota moko. Kalunga akosala te eloko moko boye ya lokuta mpona bafani na ye. Omoni so mesa kokosa kokosa bato balandaka bao bayo mpe Kalunga aza atan te ya koleka na média mpo akosa. Si je parle de ça, nakozwa Kalunga azwi video, baza atan wana te. Ndeko Tieko auti kotika biso, akufi na poison. Soki Nzambe te azala na nsima mama Kalunga, ntango mosusu avant tiko tonga toka mama Kalunga, mpo mama Kalunga asouffrir makasi na poison. Bato bao bainformation wana, so omoni kaka moto atie titre oyo poison mama Kalunga, eza afo kotala no kuta, elekisa yango, lekisa yango. Oyo naye koloba mpo boyoka message ya suka, ce qui concerne poison mama Kalunga. Azalaki na poison, sikoyo bazotraite ye. Moto nyonso aloba eza makambo ya faux, ye nde moto aza faux, aza moto alokuta mpe aza bato basila alinga profite na kotanga koma mama Kalunga. Batia miniature, batie elongi ya mama Kalunga, batie ye mpo batia elema na ye. Mama Kalunga aza na temps wana te ya koleka na média mpo aloba ke aza na poison, tandis ke aza nango te. Donc eza makambo eza vrai, elle était empoisonnée mpe poison ekotaki ye. Soki botala lelo, botala bilili ata na ndenge auto fêter 10e anniversaire ya groupe na ye, bomonake mama Kalunga perdre poids, azongi nango ndenge azalaki te. Nzambe aza bolingo nde azobatela ti mokwa lelo. Donc bonote ke mama Kalunga azalaki empoisonné, azwa batraitement. Bato nyonso baba makambo wana baza bato oyo ayeki naza mposa bayebaki azali fa kosa makambo, il faut baba n'importe quoi. Mais mama Kalunga aza ata wana te kuta koleka na média to na émission na chaîne moko quelconque pas répondre bango. Aza na ta wana te. Réponse ya mama Kalunga yango nga naye korépondre. Merci beaucoup à vous, nos abonnés. Merci vraiment parce que vous étiez tellement nombreux pour la émission na biso mokolo lelo. To comme na biso bongo na suka émission na biso, ngai Lorraine Mutoka na kabwana na bato bote 5 apesa ta mwa mbote. Deux personnes seulement. Voilà, mbote na bato nyonso balinga biso na 2000 TV, mbote na bato bokomantaka baémission ya ma concert Lauriane, mbote na bato bopartageaka baémission ma concert Lauriane, mbote na bango bosala mpe également ya mon confrère Hervé, mbote aussi na bino mpe bosalaka mpo na ngai. Tolingi bino mingi, tosepelaka na bino, bokontinue kosala bongo. Mbote na bato tu bolingaka ngai, nayebi ke boza telema ebele. Napesi so bambote partout bozali, nalinga mpe azer, nalingaka bino mingi. Merci beaucoup pour la confiance et fidélité. Merci à toi aussi. Alors, merci vraiment à toi, José Kipembe, Pakana Lingomba. Pakana Lingomba. Ah, merci à toi. Merci à toi, Patouziko. Merci vraiment à ba confrère. Notre cordon, bambote koto zali et puis na profiter moi nyonso eza yo na souhaiter ba heureux anniversaire pour anniversaire de autour le il y a c'est là 3 tard qu'il y a jamais. 3 jours passés, vaut mieux tard que jamais. Ba heureux anniversaire, ba joyeux anniversaire. Sepela mwa chaque jour soso ngulu toliaka mpo Nzambe abakiselo mbula moko na bambula ozalaki nango. Merci beaucoup, joyeux anniversaire à toi, Patouziko. Merci à Clay Ngonda, merci à Fifi Tema, merci à Lucas Zimoto, autrement dit Tinano, Tinano, Tinano. Et moi et vous, tokabwani awa, tokutani bongo à la prochaine occasion. Bongo, bye.